toza na lundi sacrifice na biso oyo tosalaka chaque semaine olimbisi mpona mwa retard moke oyo tozwi compte tenu ya technique esi biso mwa mpasi me bolimbisi ongama bisika ozali ozala concentré zwa bana nyonso avant bakende classe vandisa bango na salon oza ya kolala na mbetu bongama malamu parce que bien aimé dans le Seigneur esengeli obondela Nzambe. Je voudrais t'informer que na se ya mokili oyo bien aimé soki oza na Nzambe te azoyeba te bisika nini okosukela yango nalandi sacrifice tobonzaka semaine mobimba na maboko ya Nzambe pour que matambe na biso ekambama epai ya Nzambe. Bien-aimé, le monde que tu es en train de voir, c'est un monde conduit par les spirituels, c'est un monde conduit par les esprits. Soki osa lolenge ya bongo na bongo, bien-aimé dans le Seigneur, okosala mutu oyo milimo nyonso ekokomisa yo bale na bango. Yango na tomo ya lelo du fait que l'Éternel t'a révélé ce matin, il t'a donné la force, il t'a donné cette respiration que tu as. Et ça n'a pas cassé na yote, et ça n'a effort mon côté au sale. Car c'est ça n'a pas eu ensemble. Ensemble yé moko a jugé bon. Y'a qui a la moussayo na tomo. Bien-aimé dans le Seigneur, ma casse ni au sale. Mon ingami. Effort nini osali mpo olamuka na ntongo eza kaka Nzambe na bolingo na ye ya bonzambe na ntongo ya lelo ajuge mpo yo olamuka babenga yo lisusu mutu ya pema babenga yo lisusu mutu. À combien plus forte raison, bien-aimé, tu ne peux pas dire à ce Dieu merci. Oyebisa ye Nzambe nazotonda yo Nzambe nazokumisa yo mpona pema opesima mpona makasi opesima. Bien-aimé dans le Seigneur, anakokumisa Nzambe anakotombola Nzambe oza malola batonga lelo nazokumisa yo batonga lelo nazonengola yo nazoloba bongo na yo komisama nazoloba bongo na yo elitwama mpona pema opesima mpona makasi opesima ekitomba lelo nazopema eza mpo yo Nzambe nde olingi ekitomba lelo naza na makasi eza yo Nzambe nde olingi yango nazoloba bongo na yo komisama bongo na yo etombama ekokoli bolongi Nzambe alola tombama Nzambe alola kumama kumama na makasi opesima kumama na pema opesima Nzambe azalaki akolala Nzambe okomelenga bitumba oyo miso ya molimo bifwa emoni te Nzambe alola olongolelinga bamabongisi nyonso omonguna bongisaki mokolo ya lelo oyo nga nayebaki te yango ntongo ya lelo nazopresente yo ofrande na nga nazopresente yo ofrande na nga oyo eza ya basanzoli nazoloba yo okumisama nazoloba yo otombama nazoloba yo okumisama Nzambe alola komisama na pema opesi komisama na makasi opesi napesa yo nini likonzi ya moto napesa yo nini Nzambe alola tomama El Shaddai tomama Jehova Jireh tomama Jehova Rafa makasi ya bayebele na ntongo ya lelo Nzambe nayebike toza ebele o moto na moto azokomisa Nzambe na ye moto na moto azotombola Nzambe na ye yango ntongo ya lelo nazoloba kombo na yo komisama ntongo ya lelo nazoloba kombo na yo enetwama netwama Nzambe alola komisama Jehova Jireh komisama Jehova Rafa komisama makasi ya bayebele na kopesa yo nini Nzambe likonzi ya moto Nzambe ayebi kosala bolamu Nzambe ayebi kobatela Nzambe ayebi kosala makambo ya kokambo na ntongo ya lelo Nzambe tozotombola yo na ntongo ya lelo Nzambe tozokomisa yo nazoloba merci El Shaddai nazoloba merci Adonai merci Nzambe alola makasi ya bayebele Nzambe alola komisama Nzambe alola netwama na ntongo ya lelo Nzambe na yo
oki bandeke bazoyemba bandeke bazokomisa yo nzambe banzete ezolingana nzete ezokomisa yo kasi na yo nzambe opesi pema na yo moto nzambe bazobenga moto ya bomoi nini ekokanga nga nzambe mpona boya kokomisa yo nini ekokanga nga nzambe mpona boya konetola yo nazonetola yo likonzi ya moto nazonetola yo nzambe alola makasi ya bayengebene elikianga nga nzambe tikana netola yo na ntongo lelo tikana komisa yo nzambe nzambe alola yana effort moko te oyo nasali okenda na mokana ntongo eza na effort moko te oyo nasali mpo nasala na makasi na nzambe alola ezaka na ngolu na yo nzambe alola yaka na ngolu na yo yango ntongo ya lelo nazokomisa yo yango ntongo ya lelo nazonetola yo nazoloba kombo na yo ekomisama nazoloba kombo na yo enetwama netwama elshadai netwama jehova jire netwama jehova rafa netwama likonzi ya moto netwama elohim netwama makasi na nga nzambe alola bisika nazoka makasi eza epa na yo nzambe yango nazokumisa yo yango nazonetola yo yango nazoloba yo nzambe okumisama yango nazoloba yo nzambe netwama adonai netwama jehova jire netwama jehova rafa nzambe ofrandeni na otopeso na ntongo lelo soki ya masansoli ya motema na nga te nzambe alola yango ntongo ya lelo papa nazoloba merci nzambe nazoloba merci adonai moto ya mokili soki apesi nga lelo nzambe alola nazalaka oblige ya koprezente ye bagratitude na nga mpo nayebisa ye matondi ndeko a combien plus forte raison ça yo ozopesanga mpe a combien plus forte raison ça yo ozopesanga makasi nzambe aza na babolamu ebele yango ntongo lelo nzambe nazokomisa yo batotolalaki na bango na ntongo bana basolela papa na biso osali biso boye mpo na nini bana basolela mama asolela mwana basolela ndeko nzambe alola menga olingi nalamuka na ntongo napesa yo nini likonzi ya moto napesa yo nini makasi ya bayendebe napesa yo nini nzambe alola nzambe oyo alamusaka moto na point de vue ya bato te nzambe oyo asalaka makambo selon bosambe na ye nzambe asalaka makambo na jugement na ye yango ntongo ya lelo tozokomisa yo yango ntongo ya lelo tozonetola yo mama oyo alalaki nzoto malamu te alali nzoto pasi alali azoyoka bien te me nzambe ntongo ya lelo olamusi ye ntongo ya lelo nzambe ye wana alamuki na ndeto yango tozonetola yo na etaka na dio yana bamosusu balalaki malamu me ntongo oyo balamuki te papa yango ntongo ya lelo tozokumisa yo yango ntongo ya lelo tozoloba yo nekwama yango ntongo ya lelo tozoloba yo kumisama adonai kumisama jehova jire kumisama jehova rafa tika tonetola yo likonzi ya moto tozokumisa bosambe na yo tozonetola bosambe na yo tozoloba yo nde nzambe na biso yo nde makasi na biso nzambe alola kumisama bien-aimé bisika osa ozobanda kotombola nzambe na vi na yo ozoyebisa nzambe ntongo lelo oyo otomboma na vi na nga bien-aimé ndenge oza wana yana makambo ebele oyo etombomi na vi na yo makambo oyo esika esengelaki nkombo ya jésus etombwama o bato bakoki koloba o ndeko nzambe akumisama mpo na boye esalemi na vi na yo nzambe akumisama mpo namoni ndenge namoni yo boye bato bazoloba lisusu bongo te maladi nde etombwami na vi na yo bobola nde etombwami na vi na yo stérilité chômage célibat makambo kilikili yango nde etombwami na vi na yo bien-aimé dans le Seigneur est-ce que na ntongo oyo okoki obanda koloba nzambe nazotombola yo okoki oyebisa nzambe na ntongo lelo na posa yo nzambe otombwama makambo nyonso ya mabe oyo etomboma na vi na nga etomboma lisusu te car la Bible de Dieu déclare le jour que vous lèverez le Fils de l'homme
vous connaîtrez ce qui sera dans sa gloire. Bien-aimés dans le Seigneur, dans vos autos, l'ensemble de la vie, gloire et ensemble, ce qu'on va partager. Dans mon atome, il y a le soleil qui s'ensemble. Yo tomboma, Zambe yo tomboma na finanga, Zambe yo mata na finanga. Eloko nyonso oyo etombamaki na ntongo ya lelo yo nde Zambe otomba bana kotombola Nzambe, bana kotombola Nzambe. Natomba lelo Nzambe, nazotombola yo, natomba lelo Nzambe, natombola yo na fi ya mama oyo, natombola yo na fi ya papa oyo, natombola yo na fi ya famille oyo. Nzambe alola na ntongo ya lelo yo nde otombama, na ntongo ya lelo yo nde otombama. Nzambe alola tombama Nzambe, maladi oyo etombama te, maladi oyo etombama te. Nzambe alola maladi oyo etombama te, yo Nzambe otombama, yo Nzambe obikisa. Nzambe alola na ntongo ya lelo Nzambe etombama na kati ya famille oyo. Nzambe bukabwani division ya bana Nzambe esala te, me yo Nzambe nde otombama. Nzambe réconciliation, Nzambe alola na ntongo ya lelo Nzambe na kati ya vie ya papa oyo na mosala na ye. Nzambe yo otombama, Nzambe alola révocation esalema te. Nzambe alola na ntongo ya lelo tozotombola yo, na ntongo ya lelo tozoloba yo Nzambe otombama. Tombama El Shaddai, tombama Jehova Jireh, tombama likonzi ya moto, tombama Nzambe alola. Nzambe na ngai tozotombola yo likolo ya makombo nyonso. C'est pourquoi la Bible de Dieu déclare, on lui a donné les noms qui ont au-dessus de tout nom. Nzambe alola yango kombo na yo eza likolo ya maladi, kombo na yo ya likolo ya chômage, kombo na yo ya likolo ya stérilité, kombo na yo ya likolo ya makambo nyonso oyo ya mabe etomami na mafi na biso. Nzambe alola yango ntongo ya lelo tozotombola yo, yango ntongo ya lelo tozoloba yo otombwama, yango ntongo ya lelo Nzambe tozoloba yo otombwama. Nzambe alola natombola nani, natombola nani na ntongo ya lelo, natombola nani na ntongo ya lelo. Nayebi ke ntongo ya lelo toza ebele mutu na moto atombola Nzambe na ye. Na ntongo ya lelo Nzambe toza ebele mutu na moto azotombola Nzambe na ye. Me ntongo ya lelo Nzambe nazotombola oyo akela lola, akela mabele, oyo tomonaka na oyo tomonaka te. Kombo na ye El Shaddai, kombo na ye Jehova Jireh, kombo na ye Jehova Sabaoth, kombo na ye Adonai, kombo na ye likonzi ya moto, kombo na ye El Shaddai. Nzambe alola yo nde tozotombola, yo nde tozotombola. Ntongo lelo Nzambe natombola nani? Banzambe bakokufa, banzambe nakoki otya na poshe, banzambe nakoki onyata, banzambe nakoki kobwa. Nzambe nanga balataka ye lokola elamba te, Nzambe nanga balataka ye lokola elamba te, Nzambe nanga balataka ye lokola nsima na loketo te, Nzambe nanga basokolaka ye lokola mai te, Nzambe nanga eklaba mosaya mandele oyo. Nzambe alola yo sa Nzambe obongwanaka te, Nzambe oyo akelaka, Nzambe oyo abengaka, Nzambe aza na caisse de rechange na nzoto ya moto. Oza yo moko docteur par excellence. Nzambe alola na ntongo ya lelo diagnostic oyo bapesi mama oyo etombama te na vi na ye. Nzambe alola makambo oyo bayebisi papa oyo etombama te na vi na ye. Me kombo na yo Nzambe nde otombama, kombo na yo Nzambe etombama. Nzambe alola ata soki aza na famille oyo elakama mabe, aza na famille oyo Nzambe alola kindoki ezoprime, kisi ezoprime, ye Nzambe alola kindoki ekotombama te, kisi ekotombama te. Na yo Nzambe nde okotombama na vi na ye, yo Nzambe nde okotombama na vi na ye. Yango ntongo ya lelo El Shaddai tosoloba otombama. Nzambe alola tosoloba otombama, tombama makasi na biso, tombama elikya na biso. Nzambe alola tokotombola nani, tokotombola nani na ntongo ya lelo, tokotombola nani na ntongo ya lelo. Yango tosoloba yo otombama, Nzambe tombama, tombama El Shaddai likonzi ya moto na ntongo ya lelo tozotombola yo, likonzi ya moto na ntongo ya lelo tozotombola yo. Nzambe akambaki Israel na kati ya desert, yo nde tozotombola, yo nde tozokumisa, yo nde tozoloba yo otombama Adonai, yo otombama Jehova Jireh, yo otombama Jehova Rapha. Kumisama Nzambe alola, kumisama elikya na ngai, kumisama makasi ya bayebebe, kumisama Jehova Jireh. Nzambe tika ntongo ya lelo tokumisa yo.
Bien-aimé, bisika oza okoki kokambama na ndenge na yo te. Biso bana ya nsambo tokambamaka kaka na molimo mosantu. Quand tu es rempli du Saint-Esprit, tu ne seras pas conduit dans le sens humain, mais tu seras conduit par le Saint-Esprit. Saint-Esprit akotalisa yo selami nokozwa. Saint-Esprit akoyebisa yo boye kosimba te. Yango monaka bato mosusu alobi nayokaki na ngai makanisi eboyaki nasala boye. Basi batiraki attention na elobeli ya Saint-Esprit. La Bible de Dieu déclare, l'Éternel Dieu parle d'une manière ou d'une autre. Au mona mutu asimbi mutu alobi mwana yebisaki nga papa na kokende classe te. Yana na sete moko na campus. Mwana boy kokende classe alobi papa lelo na oke classe te. Aoyoka bien te. Papa force mwana. Ote kende kama alobi nazoyoka bien te. Ba force mwana. Bana misatu. Baneli bango na moto avant bakoma na rond-point sentiment. Moto esali accident bana mibale bakufi. Moko atikali. Parmi mibale wana mwana oyo aboyaki kokende classe. Ozomona. Le Saint-Esprit peut te parler quand tu es avec. Bien-aimé, ton moi lelo so bombe na nsambe. Oyebisa nsambe. Tondisanga na molimo na yo, mokolo ya lelo na yo kaka yo. Na yo kaka elobeli na yo. Bien-aimé, sala attentif na elobeli ya Saint-Esprit. Tu comprendras qu'aujourd'hui, on peut tambola selon yo te. On peut traiter ba dossier wana selon yo te. On a rendez-vous na médecin. Le Saint-Esprit va te parler ce matin. Tu seras convaincu de la guérison miraculeuse. Bien-aimé, implore le Saint-Esprit. Yebisa molimo na mitiki yo tondisanga okambanga mukolo ya lelo na tambola moko te. Opola zobenga les hommes animaux. Kotambola bongo te. Tous ceux qui sont remplis de la puissance de Dieu sont appelés enfants de Dieu. Tu es enfant de Dieu, tu dois être conduit par le Saint-Esprit. Ce que le Saint-Esprit t'est bien aimé, au simba badosi au basimba kate babengani na musala au michomé. Ce que le Saint-Esprit t'est au kokota bisika bakota kate aux une basu au Saint-Esprit. Ce que le Saint-Esprit t'est au kokende koluka ba problème na bato baluka après problème t'est au côté prison. Ce que le Saint-Esprit t'est au cause la biloba au créer un conflit. Mais quand tu as le Saint-Esprit et au Kabamatambe na yo, au Kweba Bisika Mokota, au Yebani Nokosim, Mukolo Alelo, ça l'a conduit par le Saint-Esprit. Madame le Saint-Esprit, Madame le Saint-Esprit, Sama, Yesamo Mosan, Tamama, Yesamo Mosan, Tamonanama, Anabo Sakayama, le Saint-Esprit de Dieu, dans ton malheur, Dozo Benenayo, Saint-Esprit de Dieu, dans ton malheur, Dozo Sekayo, Yo Kamabiso, Saint-Esprit, Lelo, Don Disabiso, Lelo, Totamolanayo, Yo Kamamatambe Nabiso, Yo Kamamaboko Nabiso, Yo Kamamakanisi Nabiso, Oh Momo Santu, Dozo Benenayo, dans ton moyanelo, Don Disabiso, Don Disabiso, Totamola na ndenge na bisote, Tosala makambo na ndenge na bisote, mais Toton Disama, na molimo Mosan, Nyonso Tokosala, Yesala conduit par le Saint-Esprit. Saint-Esprit, yo dirige ma kolo na biso, yo dirige ma kanisi na biso, ya moto mwanelo, na zobele na yo, ya moto mwanelo, na zosenga yo, molimo Mosan, tambola na biso, mukolo ya lelo, totambola biso mokote, mukolo ya lelo, totambola biso mokote, tosala biso
côté, mais ton kamama, na molimo mosantu, totambola, na molimo mosantu, na sobelela yo, molimo mosantu, yaka Saint-Esprit, bisika tosali, tondisa moko na moko, oyaza na posa na yo, na tongo ya lelo, o zambalola, kambabano basokende kelasi, Saint-Esprit de Dieu, salana bango, lokola likonsi ya moto, salana bango, totambola na bango, épargne bango, bamakambo nyonso ya mabe, Saint-Esprit de Dieu, kamba papa oyo, na makambo na ya misala, kamba mama oyo, na makambo na ya wese, molimo mosantu, tozobelela yo, o Saint-Esprit de Dieu, molimo mosantu, esika papa oyo aza, tondisa biro wana, tondisa mutuka wana, tondisa ndako wana, tozobelela yo, tozobelela yo, likonsi na moto, tozobelela yo, bakasi ya bayebebe, o molimo mosantu, yo nde appui na biso, yo nde partenaire na biso, yango tozosenga yo, soki okambi biso te, nani akokamba biso lisusu, yango tozobenga yo, na tongo ya lelo, tozobelela yo, na tongo ya lelo, yaka molimo, yaka Saint-Esprit, yaka Saint-Esprit, Saint-Esprit de Dieu, tozobelela yo, molimo na nsambu, tondisa biso, molimo na nsambu, tondisa biso, tozobenga yo, tozobelela yo, narabosaka ya mamama, inelebosheka ya lilebosa, arabosa ya marabo, et Saint-Esprit de Dieu, tozosenga yo, na tongo ya lelo, tondisa biso, na tongo ya lelo, tondisa biso, molimo na nsambe, tozosenga yo, tongo ya lelo, kotika biso mokote, kotika biso lokola banetikete, tozosenga yo, yo osala na biso, yo tambola na biso, na bakurse nyonso, o papa oyo akosala, o mama oyo akosala, o frère oyo, sœur oyo akosala, Saint-Esprit, zala liboso na ye, lokola guide, zala liboso na ye, lokola guide, papa oyo, akoleka na interrogation lelo, zambalo, yo fongola monoko na ye, yebisa ye loko nini akoloba, yebisa ye nini akosala, na tongo ya lelo, tozobelela yo, tozobelela yo, zala concentré bien-aimé, zala concentré, mouvant sa Saint-Esprit kosala na yo, yo tozobela, zala concentré parce que l'Esprit de Dieu est capable, il est capable de te guérir, il est capable d'ouvrir, il est capable de faire le miracle, le surnaturel. Ici, quand ça l'a concentré, car la mouvance du Saint-Esprit est là. La douleur de ce yokaki mutu, dans la peau, dans mbetu ndebo sosal, dans la peau qui saka makolo na yo na se, yoka douleur so yoka, yoka nege mutu esobeta yo, oyoka lokolo meme loko akilo na mukongo, nege osawa no so yoka, zoto nyoso mingai. Rabosaya maderebo shekaya derebo saya. Bisika osa, le Saint-Esprit de Dieu va te toucher. Le Saint-Esprit de Dieu va te guérir maintenant. Maintenant, nous déclarons au nom puissant de Jésus. Osoyoka, mutu esopeta, lokola bakake, oko munza mate, soki omunza moyoki lokola munza ekweya yo. Mwana lali yo te na mutu, ba fièvre sali, oni moke na yo hôpital. Le salemo sakaya mama. Est-ce que nous pouvons déclarer prophétiquement pour que moi na guérison ekota na soto au nom suprême de Jésus? C'est à l'aide du Saint-Esprit que nous sommes en train de déclarer ce matin. En train de déclarer ce matin. La souremo sayamane mosheka. Le Saint-Esprit de Dieu est capable d'unifier ta famille. Est capable d'unifier ta famille. Bien-aimé, dans la note lotinelo, au loti bazola nona nsete, mbambu yo wano kimi, mutoni yambe konsete osutuki. Abeta diote, osomo de biloko lotinelo. Bien-aimé, bandoto loti lelo sa compliqué moko soko bete mutu solo ndoto loti ayebite mais so tana ne so bobi bobi makabo ya ko so ba ko so possession ya mukolo lelo oso ba na ko telemela bandoto nyonso ya mabe oyo loti lelo bolalita mwana so kanga
lelo oloti mwana na yo ozobengana oyo alobi abotola ye yo olingi obotola bozowelela mwana oyo owelela ye na butu siko ozolingi otuka kabongo journe ezalaka bongo nzambe na ngai bien aimé banda koposede journe na yo banda kobebisa misala nyonso ya mabe okomisaki butu yo obeta libaku okweya okufa yo tension ekoyisa yo maladi moko ambanaka te ezwa yo babebisela yo mosala na yo babenga na yo ozobanda kobebisa yango na kombo na Yesu na kombo ya lelo nazobebisa misala nyonso ya mabe nazobebisa bapuissance nyonso ya mabe nazobebisa bamakambo nyonso oyo babongisaki butu na libabolela na mbangu bazobamana mabanga bazobokana na libulu eza masuka bazowelela mwana na ngai bazowelela biloko na nga naloti nasila kufa natonga lelo sambe nazobebisa misala nyonso ya mabe naloti nazobana na motu nazobebisa oyo nyonso ya mabe makambo nyonso ya mabe natonga lelo nabebisi yango na kombo na Yesu makambo nyonso oyo naloti otiable azobebisa natonga lelo nalobi na kombo na Yesu. Bien-aimé, sambela banoto loti lelo yo so négligé l'autre oyebi mwasi ya Pilate azoyebisa Pilate ayebisi nalani te kutu ya lelo natungisami mingi mpona moto omona yo obali nanu te tosi obali ozoloto ozobala na forêt na papa moko mokola tala suki ya pembe omona biloko osolota lokolo moko sapato ebungi omona oloti na botolo osaka mbongo tamaka ozolota bozowelela babeti yo eloko okwei yo moto abongo me oloti osi okufi baolela yo oloti oza na cercueil bazolela lelo bakekunda yo moto abongo omona biloko oloti yaya lelo ozotelema na ntongo lelo ozoloba nana kokufa te na makambo nyonso na loti otikala na loti yaya noko ezalaka vi mosusu ozotraverse monde mosusu olongwe na monde réel okomi na monde oyo tomonaka te monde invisible okomi opere kuna c'est ça mais tala yo bandoto ozolotaka ya mabe oswani na mama na bino oswani na papa kulutu na bino moto ozoswana na yasi akufa azala lisu te yo keswana na mawa yaya sikozo olingo obimaka boye oloti mosala mutuka mosali aksida obimi loboko moko ekata telemela yango na ntongo ya lelo ozoloba mokolo ya lelo makambo nyonso ya molili oyo babongisaki butu mpo ekomelanga ngai ekokomelanga te nazoboya yango oloti bazofula mopepe kabo pu ebimi lokola putu ekoti yo na miso ndenge wana na butu miso tala nde ofungola miso lelo na ntongo nayoka nozoyoka pasi oyoka lokola bazofula mopepe aviksi na miso oyo bafungola te mai miso etaka butu bafuli yo putu na miso omona yaya boya yango na ntongo ya lelo banda kobonde misala nyonso wana na kombo na Yesu onokisa de Jésus na ntongo ya lelo naboyi oyo nyonso ya mabe naboyi oyo nyonso tiane azalaki naboyi oyo nyonso ya mabe nzambe asalaki mpona ndako na nga na mutu na ntongo ya lelo nazoboya yango na ntongo ya lelo nazoboya yango na kombo na Yesu naboyi yango onokisa de Jésus naboyi yango na kombo na Yesu ntongo ya lelo oyo nyonso babongisa nana kufa oyo nyonso babongisa nana sala baklere oyo nyonso babongisa ekomela vinanga na ntongo ya lelo wana boyi yango na kombo na Yesu onokisa de Jésus au nom de eleme nazolinga nasilisa ava nasilisa tozopartage na yo mwa libendisi ya ntongo ya lelo nazala nanga molai te ezaka moinfortifie jour na lelo esokoki otanga na Josué chapitre 1 Josué
Josué chapitre 1, chapitre 6, autant qu'à verset 1. Josué chapitre 6, chapitre 1, autant qu'à verset 6. Josué chapitre 1, le verset 6. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leur père de leur donner. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi. Fortifie-toi, prends courage, car c'est toi. Parle de mon souffle. Parle de la noble communauté. Parle de la bande de yote. Parle de la motomusouté. Parle de yo. Fortifie-toi, prends courage, car c'est toi. Yonde na poni. Yonde na sosa la poke. Oko salibota na terre promise. Tu seras la tête, mais non la queue. Yonde zamba poni. Yonde zamba bongisi. Pour que yo, on soit courage, on soit fortifié, aussi sans problème dans la famille. D'abord c'est toi. D'abord c'est toi. Bien de me parler de nous sous-souter. Ce qu'on comprend, ok, yo d'abord, au côté il n'y a pas moutouté. Le monde il n'y a pas moutou. Le monde la coloba, le Seigneur il consacre, cause à la 5, cause à la 6. Yo des engagement. Yo des banda. Limoto ezotambolate à cause na yo. Yo des banda kosa le loko, atu nyonso bakolanga yo. Bible solo bala Josué que fortifie-toi, prends courage, Josué, prends courage, fortifie-toi, car c'est toi, Baye Josué Bazalaka, Bakulutu Naye Bazala, Baoyo Bazala Nataya Moïse Bazala, Bato Baye Banengeli Israël Tambola Bazala, mais sans Baye Bissi Bamono Sote, Baye Bisa Josué. Josué, fortifie-toi, prends courage, car c'est toi. Je suis en train de parler à quelqu'un ce matin. C'est toi qui feras quelque chose. C'est toi qui changeras quelque chose. Le voilà koloba yaya na biso banda. Le voilà koloba yaya na biso echua. Le voilà koloba de koloba biso banda esipate. Naye sengeli kozala mibale. Dans l'association, dans la poésie, yo ne pas quelque chose, car c'est toi que j'ai choisi. Samba ponine yo, posa loko. Yaya, oh sale loko te poani. Oh soli bakaka yaya na bino abani, papa na bino abani. Non, bien aimé. Tu peux faire quelque chose. Au côté de la famille, de la passe. Au côté de la libota, de la munyoko. Au côté de la toute une génération. Dans quatre humiliation. Mais commence. Nous allons connaître la lèvre. Nous allons Zamba pona bino mi balete. Zamba pona bino mi saluté. Mais Zamba soit yo. Azoé ça Josué que car c'est toi que j'ai choisi. Josué n'a pas dit pour tout me sauter. N'a pas dit kakayo. Je suis en train de parler à quelqu'un que le Ternel a choisi ce matin. Parce que Dieu veut déclencher le miracle avec quelqu'un. Zamba Zalaka Zamba association de Zamba Zalaka Zamba Sanisa de Yo Banda. Ce matin, je suis en train de parler à quelqu'un qui sent le courage de faire quelque chose.
nayebisa yo ke nzambe akonane yo nyonso efalaki aloba nzambe ngai tala ndenge toza bakulu to bakanana moyisi baza mais nzambe aoswa josue azotia ye na motu. Bien aimé, Dieu ne regarde pas le rang social ou bien les droits des mères ou les droits des mignons. Nzambe atala bana te akozwa yo mwana ntuka akomisi yo mwana liboso kalkili ya nzambe yango wana akozwa yo katikati akomisi yo liboso mais yo ozotala ndenge nini obotama otala olobi ena mwana nsuka oyo nasambeli bayaka kutu esimba te yaya na yo aza yo te ayoda. Bien-aimé, l'Éternel t'a choisi. So dans la famille na bino, so pas na problème moko même si batuna kayo na buku. Likambo ko to silane. Oyo olobaka ya momo so basali simi. Eza basimi. Wezo ya disake yo ozamu. Nami na to samela na yo na tomba lelo. Na lina silisi. Omi misala no bana te na lina silisi. Mega aussi la terre, la science. Bonne l'ensemble, la tombe de l'eau. Yébis ensemble, la tombe de l'eau. La suite courage, la tombe de l'eau. La côtique la va inspirer dominer la terre. La tombe de l'eau. La somme la posala le carosolo bakala. La tombe de l'eau. La inde. C'est moi d'abord. Je suis yo. Alobeli moi sinaïda. Alobeli bana na yete. Bien aimé. Zamba bina ka des personnes te. Zamba bina ka mutu moko. So comprendre moi. Abina ka mutu moko. Yo so liba. Oba na makambo nzambe. Oyi ka bosala libale. Oba na libale. Banda c'est toi l'Éternel qui a appelé. Ça m'a béni des yeux. Avec nous ce soir. Avec moi si na yota. Avec les qui na yoté. Avec les yeux. Banda. Comment Josué. Car c'est toi que j'ai choisi. Toi. Bien aimé madame au samedi l'ensemble. Il y a eu ensemble dans ton pas de l'ensemble. Dans la présence na yo. Na mutu na sita ye maki. Na ina ina kisala mabe. Na ina na bela poison na kufa. Na ina na boka ni bala pona l'ennemi. Na ina kina sala mabe. Sans malone. Na comprendre que ton pas de l'eau. Mokoni neta. Pona les cas de situation haute. Na ina mamolo. Bala komoki. Na comprendre Jésus. Na komoki. On a dit ça de Jésus. Na comprendre l'ensemble. Na comprendre que nous au continent. Na comprendre que les cameaux ensemble. Je suis la terre, mais non la terre. Zamalona, la commotion, la terre, nous en avons vous connaissez ensemble, la police, vous connaissez ensemble, la composition, vous connaissez ensemble, parce que nous sommes là, le bon diamant, vous connaissez ensemble, la liberté possible, parce que tu m'as choisi, l'Éternel tu m'as choisi, je te vois cette journée, c'est une journée merveilleuse, l'Éternel est sûr, vous connaissez l'eau, vous êtes ballona, vous connaissez le camo, vous connaissez le rato, vous connaissez le sambalona, vous m'accamo, vous connaissez le camo, vous connaissez la main, vous connaissez le camo, sambalona, la connaissez. La ligne de la série, ça vient de dans un acadien ministère de restauration, j'ai pensé, oui, quand même, pas vous saluer ensemble, parce qu'on a donné bien aimé, nous allons un programme, il y a des sacrifices, que tu vas donner dans le monde. Nous allons faire 3 vacations, de 6h à 7h, de 11h, de 12h à 13h, de 17h à 18h. Mais les autres sont dans un programme moko exceptionnel. Programme moko oyo, bien aimé pour rater à côté. Dans un 5 jours, il y a prière dans le délivrance de la prophétie. Bien aimé, il y a pas. Voilà problème somolo. Bakamba kindo biakis. Et compliqué, il y a la semaine. Dans semaine,
semaine beaucoup, il y a puissance ensemble. Donc, au Goliath, maintenant, ton motif, il y a après église. Donc, l'élo, tu sors à Nayamo. Tu sors à la commande l'ensemble, tu vas prophétiser mon colonayo. Tu sors à la prophétiser journée nayo. Banakola makambo ya malamu likolo ya bana na yo likolo ya fi na yo likolo ya mosala na yo banakoloba na kombo na Yesu nazoprofetize journée ya lelo nazoloba mokolo ya lelo na koreisir nazoloba mokolo ya lelo ngai na kosima makambo ya kokamba mokolo ya lelo nazoloba ngai nakokende liboso nazoloba mokolo ya lelo ngai makambo na ngai kosima nazoloba mokolo ya lelo likambo moko tia babikokomi na nga mokolo ya lelo eza mokolo ya basurprise na mokolo ya makambo malamu eza mesheke eza partage na mate mokolo ya lelo mama oyo azobika na malani mokolo ya lelo diagnostique ezochange mokolo ya lelo papa oyo bazozongisi na mosala mokolo ya lelo mama oyo bazopesa ye mokanda oyo aza na poto mokolo ya lelo nzambe makambo ya malamu eza partage na biso eternel ya dieu nazoprofetize na vi na ngai na journée ya lelo nazoloba ngai na kolela te nazoloba ngai na kobeta libaku ya mabe te nazoloba journée ya lelo ya journée exceptionnelle mpona nga journée ya lelo eza journée oyo nakoseka mpona basurprise ya malamu oyo nzambe okosalela nga oyo nzambe alola car la Bible de Dieu déclare yo nzambe ozoloba naza na projet ya malamu mpona bino projet ya malheur te nzambe alola journée ya lelo ya journée ya kitoko ya journée oyo nakotatola bozambe na yo ya journée oyo nakotatola loboko na yo nzambe alola nazoposede journée na nga nazoprofetize likolo ya journée na nga parce que éternel ya dieu oza nsima ya mama basali na yo okokisa yango yango ntongo ya lelo nzambe nazoloba mokolo ya lelo ngai nakoreisir mokolo ya lelo ngai ekosima mokolo ya lelo makambo malamu ezala partage na nga mokolo ya lelo nyonso kozala malamu mpo na nga yango na ntongo ya lelo je déclare nazoloba je dois réussir nazoloba ça va avancer nazoloba ça sera mieux lelo nzambe ya mokolo ntango moye ekobima moye ebimelanga nzambe alola na bonheur malere ezala partage na nga te nzambe alola makambo ya mabe ezala partage na nga te bien-aimé tokomi na suka ya lendi sacrifice na biso mokolo ya lelo ya première partie oyo bien-aimé zala kaka na attitude ya prière toza na permanence awa somonike na ndako oza dérange yaka toza na lubi bis yaka okuta église soki okoti kaka bomona église ya juif emrd eza wana kota na kati okuta bato baza tozali tozobondela tozali tozopartage toza na présence ya nzambe bien-aimé ayebi soki ministère oyo ekambami epai ya mosali na nzambe le pasteur Dieudonné Katokoloma la Krish ye nazokamba ministère oyo nayebi si okorate te lelo à partir ya 16h30 toza awa priere ya kafukafu toza awa priere ezotoka badelivrance ezosalela prophétie ezosalela bien-aimé okamamaki na première partie oyo epai ya ndeko ya soloba liboso na yo Marc 3:17 le fils de tonnerre nde bopartageaki na ye première partie oyo bien-aimé soki nzambe aye na ntongo awa te tokomonana lisusu na 12 heures parce qu'azoloba il vient bientôt akoki koya na 10 heures awa akoki oya na 9 heures awa mais